Ok, merci beaucoup, merci, merci. Papa Simon Kimbangu abimeli ngai na butu. Kimbangu abimeli ngai. Abimeli ngai, ayebisi ngai ke docteur Debaba, kende oyebisa bantu. Mais ntango ozoyebisa bantu, kolwata bilamba ndenge olwataka wana te. Soki olwati bilamba façon olwataka, nakoki kokwea boye, nakufi. Mais Papa Simon Kimbangu ayebisi ngai boye, Molimo Mosantu oyo Papa Simon Kimbangu alobi ke Molimo Mosantu akoya, aza Boketshu wa Yambo, Boketshu le premier avenir ya lobi. Nazoyebisa bino Bangala, Baluba, nazoyebisa bino Baswahili, nazoyebisa bino nyonso na Congo, Molimo Mosantu bayebisi ngai ke nkombo na eza lisusu Boketshu wa Yambo te, eza mopepe. Nazoyebisa bino, bozomona ndenge nalwati nde ndenge bayebisi ngai na butu. Balobi ke sinya oyo olwati, kende opepisa bantu message awa na Congo. Signe oyo eza signe symbolique ya Kimbangu, molimo esi eye nde Boketshu le premier. Balobi bantu nyonso oyo bazokosela bantu makambo, bantu oyo nyonso bazoboma bantu, botika. Bantu oyo nyonso bazozwa basi ya bantu, parce que naza boye, ozozwa nani akotya ngai epai naza na connaissance. Nazoyebisa bino, à partir ya lelo bakobanda kobota bana mosusu. Baboti mwana lelo, mwana bandi koloba. Bakobanda kobota bana, baboti mwana lelo, mwana aza na minu na monoko. Nazopesa bino signe wana, eza, cela veut dire signe ya souffrance na Congo. Souffrance eza ebele. Ango Jésus Christ, Jésus abimeli ngai, namoni Kimbangu, namoni Jésus. Mais oyo moto alobaki aza Kimbangu. Kende oyebisa bapasteur, bapasteur ebele baza na lokuta, bazosala misala ya mabumu na bango, bazosala ya Nzambe mosala te. Mokolo ata moko nasi namoni Jésus azalaki na connaissance te nde Kimbangu ayebisi ngai na butu. Ata mokolo bapasteur ya lelo naza na connaissance, soki osakani bakokanga yo. Mawa, baza basali ya Nzambe te, baza bambriere, baza banto oyo balingi bamosusu basouffrir.